Moko natelemi na ngai, nakenda na chambre, natiki bana basakana na bango. Ah, mpo nazala nanga ata député te, nazala ata ministre, nazala ata quartier na nanga ya idi lo apasika esala ngai yango wana. Voilà, donc à part nasana émission elo na bénéfice makasi yango wana. Kombo. Kombo, mbongo te, succès kaka sa mbongo. Kombo eza kombo embale nyonso wana. Nalingaka un jour nasala kombo na mboka, na pese mpe na RDC, na pese mpe libanda mokili, c'est-à-dire mokili mobima nakanga yango. Mpe lelo Zorobabel partout na coin, so batelemi boye, kutani mpe na baroulage, respect, kutani mpe na bakonzi, bapesi yo barespect. Nokomi na esika moko te na bi te, papa yoko otelema te. Mwa fani na ngai mo bazalaka da alela Zoro na pale na ngo, moto asanga mabe te mpo azala ya fanatique na ngai. Soki yoki ezwa sikoyo nkoni moko boye na nkoni moko pelisi yango de moto azomapesa mama oyo simbaka simbaka kaka te. Bacouple ebele babana na baartiste na baartiste ebele esimba nango te. Vérité yango, langage na nga, bolingo kozwa bashoka, bolingo na basita oteyaka bango te. Oliki oyembelaka Nzambe mpo ani yebisa ye nga naza na se na moi mpona kodévoiler misala Satan na kotombola bonzambe. Bacouleur, bagenre, bafilm na ngai yango wana nakochange te. So olingi babolingo, oke mpa babobo. So olingi babolingo, oke mpa ba V12. Mais so olingi babondoki wana, batragédie, yaka mpa na nga ti tokabola bacouleur te. Ntango mondele aka casting atalaka. Voilà, c'est toujours un réel plaisir pour moi de vous retrouver pour vous présenter cette émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafosette, Anti Boutou, l'enfant de Marie-France Vangou, la seule et l'unique reine mère. Bienvenue encore de notre chaîne YouTube Congo Sus TV. Puis un grand merci à mon patron, à mon papa, à mon boss, à mon DG, Maître John Motemaya, maman Micheline, maman Micheline, la reine mère, mère Rapalé, babé maman Pena, Tsabambanda Mpandi, Longa, toujours espace maman. Un grand merci à vous. Et puis pourquoi pas à mon réalisateur Gelong Ngassele Mouteke, Azanga Nzolo, papa ya Gertina Ngassele, puis à Keren Ngassele. Un grand merci à vous aussi, bato bo s'abonner na chaîne biso kaka lelo. Et puis na bato da bo s'abonner kala, kane na bino naza toujours wana pona ko sepelisa bino, pona ko memela bino ba invité ya bien, pona osala bino toujours mosala ya bien. Lelo naza bongo na président Kiked, oh presque biso tout toyebi déjà. Aza koto moto inutile à se présenter parce que déjà bato presque ebele déjà boyebi. Président Kikedi, bonjour. Bonjour maman. Ok, président Kikedi, ndeka na baki inutile o se présenter parce que oyebani déjà, oza déjà na succès. Obetela biso, ah non, promesse te, voilà. Président Kikedi ye yo Zorobabel, autrement dit Pai Santu, président ya troupe théâtrale Rénové Kikedi. Naza moko ya baartiste comédien na RD Congo. Mosu napotali, oh, se présenter. Ok, voilà, merci président. Okobetela biso histoire na yo, parcours na yo, po biso toyebi yo kaka président Kikedi, président ya Rénové Kikedi. Nabetonga en grosso modo na mopuse kaka, c'est-à-dire tozalaki na monene, bato oyo bayebi, c'est-à-dire atamboli tamboli trop. Zorobabel awuti na quartier na balabala, azalaki comédien ambulant, comédien ambulant mpa bayecréer groupe moko mpe ya yo ya cité na bango kaka na Njile, na quartier 13 wana epe ya yo ya papa Nzoka mpe son âme yaki akufa déjà. Et puis toye créer et toyema moko kosala Lisi Boy. Lisi Boy ezali na kokambama na quatre président: président Mundori, mpe son âme mpe akendaki déjà, atikaki biso, président Mundori, président Phénomène Esobe, président Gao et puis président Kisita. Ti tolongo, ngai na elongo na 2003, natiki bango nyonso nde tosalaki fait dévorant na 2003. 2005 susu nakesala sikoyo Lisi Boy Rénové, puis 2010 nayekeli Rénové Kikedi. Voilà, parce que bato baloba presque, toyoka yango ke président Kikedi aza mwana ya Phénomène Ladi Esobe. Eza vrai ou bien? Nazalaki mwana ya bango nyonso. Nauta Lisi Boy fondation te, nauta Lisi Boy original. Nazalaki mwana bango nyonso wana, nazalaki na quatre papa, c'est-à-dire papa Mondori, papa Phénomène Esobe, papa Gao et papa Kisita. Donc so totali bien, bazali na leader moko te, bango tout bale baprésident. Bale kanda, voilà. Kanda fort. Ok, merci, yeah. Combien de temps déjà bando sali groupe non Rénové, Rénové Kikedi, de Kikedi? Rénové Kikedi ekoki da 10 ans, banda 2010. Ah, okay. C'est-à-dire nga moko nde sikoyo banda 91 banda théâtre ti lelo, 29 ans de carrière. Eh, donc tu pas moi pas bota pas boti pe asali. 29 ans de carrière, c'est-à-dire na 2021 on a fêté 30 ans. 2021, 30 ans. Ebele. Voilà. C'est-à-dire eza mpena fête ya makasi. Merci, voilà. Bo comprendre déjà, alobi oyo azali, abeti beti mpe histoire ne mpona bato botunaka biso. Fayaki abeta histoire, aloba quand même bandako atambola, ayebisi bino déjà baplace oyo déjà asala makambo na ye. Bayebisi biso ba président Kekedi, avokota, il faut oya na kiti, il faut oya na mbongo. Est ce que eza bien ke acteur mo alongi par bango, ayoluka mosala pa président Kekedi, aya na mbongo te, aye nde pa travailler pa na mpo ofula ye mpe opesa quand même chance? Mais ntango akoma, président Kekedi abinga pa nanga, bakota pamba te, faut kiti, il faut mbongo. Est ce que eza bien, président? Ebi musique ezalaka so moto aye teste na musique, faut eboyemba. So eboyemba te, bazwa yo te. Tomona pa de la forêt mpenza, bajibe oyebi na baotana mongongo, etali na koma bina, esimbi te, basi obima, kende. Parce que biso ntango bayaka teste wana, beaucoup plus bayaka na théâtre, asani théâtre te. Mosusu mpe asala na ye maani kaka mate, ayekola. Mais c'est-à-dire rénové Kikidi ezalaka université, c'est-à-dire moto ayaka na université pamba te. C'est-à-dire faut asomba baformulaire, aremplir baformulaire, asala kota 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 nde makambo ezalaka. Surtout biso toyebi na université, bakoti oka bomba mo bino ntanga oyinoka nciki kaka bongo. Waka succès o to te nde? Succès te, c'est-à-dire totia mo badiscipline mona mosala théâtre eza mosala, c'est-à-dire eza profession na nga, c'est-à-dire faut tocréer mo badiscipline. C'est-à-dire soki oyi osombi fiche, ezalaka na fiche d'adhésion, c'est-à-dire faut ozala na fiche na yo, toyebake owutaka yo moko okota. Ezala te babilo alukanga koluka. Baartiste, bacomédie, bango balolendo. Voilà, wana oza raison. Lisono bango balukanga tiangake nakota mpa na bango te. C'est-à-dire yaka mpe nasomba fiche na yo 10 $, et puis osombi carte d'artiste 10 $, et puis kiti ya plastique oyo bando ofandelaka. Soki osilisi, soki olongwe na yo, etikali elembo. Olekaka awa. Oui, là oza vraiment na raison, parce que baacteur na baactrice bakóma babilobela. Ntango omonaki alongwe epai ya président, nakomi ke non, ngai groupe na ngai nde nayeka mpona bakisa na bango boye. Wana vraiment toka napesi yo raison. C'est-à-dire faut tika bilembo, sisa bilimbo, tiki bilembo ke on espère bien na ndenge mabe te. Oui, ndenge mabe te, nga mpe na comprendre yo. Moko oyo esalaka une fois test, une fois na année, kaka groupe moko ezalaka test une fois na année. Pone président moi mosusu aza na mposa travailler pas président, acteur mo baza mposa bénéficier quand même na mayele na yo. Bagroupe ekomi ebele na Congo, baza na mposa bato oyaka na 500 fois oleki na TV, lobi moto ata ayebi te te 500 fois oleki na TV azo. Soki oye, oyekoli nde mosala, tosentir mwa bacapacité oyo ekoti nango, tosentir mwa biloko obakisi, topesi yo visibilité ti. Merci. Et puis groupe moko oyo répétition ezalaka ya mbongo ka yango. Te, président, te, oyo sikoyo mpena okomi olekisa bafuta mbongo ava baparticipe na rep. Droit d'entrée na porte, avotala rep. Ah ok, voilà. Artiste te, ava yo oyo akotala. Oyo otala, oui, wana ezalaka. Ezalaka te na groupe nini na Congo mba ezalaka na musique. Sikoyo nga nakota. Sikoyo otalaka, voilà, yo kota sikoyo na théâtre. Théâtre, moto aliboso akotisi yango, moto mpena ye rep ebandi, apesi mbongo. Succès kande esala bo. Mama. So elendo na succès te, mamboto nge tomona yango te. Banda na bandaki déjà, ezalaki afo omona kikedi na kati ya répétition, futa mbongo. Futa mbongo, voilà. Ok, merci beaucoup, président. Oza tellement na bana ebele na groupe no, oza na bafille, oza na bagarçon, mais pourquoi kaka ezalaka Nansi na Mavi? Babi bango mibale kuna nde ba, donc naloba bana papa, bapièce ebele ya bien. Président tiaka Mavi na Nansi, eza kwa nini? Nateyaka bana nanga nyonso baolanda nga na YouTube to baotala nga na chaîne na bino, eza kowumela na mosala, c'est-à-dire bazala lokola Mavi na Nansi wana, babika na ngai. Soki babiki na ngai, na ozape kaka po bango kobika eza kowumela, c'est-à-dire bana wana mibale bawumelaki na nga. Récompense na bango, faut napesa bango kaka visibilité, napesa bango makambo. Eza baoyo bazoya so sikoyo, bawumeli oyo basianti ya babimi, eza balamama babimi, c'est-à-dire oyo to azowumela na nga, naopesa nde makambo na ndenge mabe te. Na ndenge mabe te, ndenge soki ya bolingo te, ndeni te wana kutu na nde soki ya bolingo te mwa. Bolingo mpenza. Sa bolingo ya kisheri. Sa bolingo kisheri, yebi bolingo, sa bolingo na mpe bango bakoloba na te. Bango. Ok, merci. Nayebi ke esepelisa bato tu baolanda biso, esepelisa réalisateur nanga Gelo Ngasele, puis na Enoki Mbala, bandoko mosusu bapenga bakombo te, mais toyebi keke ti émission esila boro na dédicace bino, esa bino bien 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 makasi. Président, trop de départ na groupe na yo, presque baacteur ebele balungu lungu lungu ye, banavigateur. Banini? Obi. Navigateur longo na nini? Oh non, nga nde napose baquestion. Banga tous les départ nga te, eza université, chaque année promotion ebimi, chaque année promotion ebimi, nga départ ezala. Mais apparemment dirait na navigateur bosola vraiment te. Tosola te ndenge nini? Mwana sisi classe awa, promoteur na ye, ososala nga te ndenge nga promoteur na yo mpena, yo élève mokanisa promoteur ennemi. C'est-à-dire ngai ezalaka te badépart. So tie badépart bate, eza ke bana baobima. C'est-à-dire na année moko nabimisaka navigateur, abimaka nzela mona bananeli. E année tolanda ezalaka Richard na Bienvenu. Nde année oyo Matieko na Sosa. Nga nde bato babimaka. So ezalaka, eza ke ogéra bango bien te, to ndambo okotisa kokabola na bango te, to ndeni, président? Mama, université ezobimisa bato chaque année. Okabola nini, owela nini na bato na biso? Chaque année na kole bato babimi. Oh, oweli nini? Nga na kole bango, basisi classe na bango. Bake na bango. Moto so basisi na ye. Mais bobenga na kopesa bango quand même baconseil. Oh, mosusu mpe asisi na ye te. Basisi na ye tabi akesa ekole. Akati na ye diplôme, mpasi yango te. Po su eza te, mosu akesasa yango na balabala. Nga na otali kaka na mosika. Mais bomonana na bango, bengaka bango bana, mwa conseil tant que papa na bango ezalaka? Oyo alingi conseil, oyo apusani pembe na papa, ozwa conseil. So opusani mpe te, mfomoki mbango aotaloka na mosika. Voilà, président, ce que bopekisa bolingo na bagroupe ezala po ani? Tandis que bolingo nyonso ebandaka na se, et puis bolingo ekipaka te, ocomprendre? Esika nyonso ekokotela nyonso, esingi bolingana, bolingana. Mais bino baprésident bopermettre vraiment biloko wana te, po ani? C'est-à-dire bayuma tu babaa na église. Bayuma? Bayuma presque ebele babaa na église, bayuma tu babaa na bachorale, bayuma tu babaa na bagroupe ya théâtre, bayuma tu babaa na musique. C'est-à-dire motu moko wana olinga banzele te, alingi bakangisele bato mpo akutana na nzele wana. Si tocomprendre yango, so toboyaka yango, toboyaka yango. So tozeka makambo wana, désordre bien organisé ekoti, désordre, mpo motu tu aluka azala na nzele na ye. Ekoma na nzele moko na kati ya groupe, mais quatre yaya basepeli na ye, soki toprovoke baguerre. Topekisaka yango, mais oyo eza ya Nzambe. Ata bopekisi, mona mafulu mwa bien kobima wana mpe babalani mpe botomboli bango, sauf que okotokiza ngo nano te mpo okotisa laisser aller moko. Yango topekisaka yango. Mais bato baya kolingana na bagroupe ezaka bayuma moko. Mpo nga, vérité boye, talaka na kokango te, nalinga mwasi ya libanda na ye na ye. C'est-à-dire basi baza ebele. Les contraire kutu, biso baartiste, so tolinga bafan. Mwa fan na nga mo bazalaka da alela zoro na pale na nga, moto asanga mabe te mpo azala fanatique na ngai. Soki yoki ezwa sikoyo nkoni moko boye na nkoni moko, pelisi yango de moto azomapesa mama oyo osimbaka simbaka kaka te. Bacouple ebele babana na baartiste, na baartiste ebele esimba nango te. Vérité wana, langage na nga, c'est-à-dire ebele esimba nango te te. Yango moto omekaka kopekisa pekisa yango par rapport mosusu mpe akozwa wana, abimi na yo, atiki, akebima so na wana, akebima so na wana, letu letu wana bomobunda wana leader mwa. Mais soki aye, azwi na ye fille na ye, ne président banda lelo nga na ye to mwasi tamba wana, bopermetaka? Oui, lisolo ezalaka mpe ti lisolo mpe ezalaka nango mpe omoni oyo avalinga, oyo alekaki ba président, bato moni mpe koencadre bango normal. Bazali babolingo bongo, eza tokotanga ngo na batélévision te, mais ezali. Sauf que okoloba kaka te ke bolingana na bino. Oh, wenze yango ndenge nini magroupe comme nango wenze? Voilà, merci. Nayebi ke ezosepesa di Dongaliema, passeport orange, et puis la fleur du moment, Fololo Sampino, et pourquoi pas na maître Sampino Niakala Liforamba de Akala mokonzi na Paris. Napesi yo bambote ebele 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 ebele. Mais opermettre quand même bato déjà balongwa, so bana mposa ozonga na groupe, bazonga na bango. Moto alongwa na ye biso, président, nazonga na groupe, po eza bagroupe mosusu. Soki okei mosusu mpe, soki okoki nozonga. Nalobi eza université, c'est-à-dire moto mosusu bakolaki na licence, akendaki na abe continue baclasse, nasala master, ekole eza ya bango te. Aoya zuzu ti bongo na bate yoso licencié ezalaka te, aye continue baétude na ye. C'est-à-dire eza ndako na bango, biso apena. Donc likambo na moto te, minti minkolo bakaka basisa senda dolola, senda dolola, senda dolola. Eza kwa ndako oyo, eza ndako ya babebe Winer, bebe Sterling, bebe Acacia. C'est-à-dire ata lelo bebe Winer akebala na ye, akesala foyer na ye. Lelo bebe Sterling akesala foyer na ye. Mais soki mbelinga mbelinga, azonga chez bango, eza pale na bango. Ok, voilà, merci. Nayebi ke ezosepesa sepesi superviseur nanga Papi Lokongo, mobala pembe. Kaka ezosepelisa basuperviseur. Voilà, nayebi ke esepesaka parce que balingaka toyembela bango bato ya bien. Moni biso toya ba misala ya na Congo Suisse, bos alingaka toyeleba invité ya bien, superviseur mpe alingaka ye toyeleba invité be. Nayebi ke nde nayambi yo, basepeli déjà. Boss, Boss John. John, Boss John, voilà. Boss John. Motema mama Micheline, la Maman reine mère. Micheline, Boss John. Voilà. Na Congo Ok. Suisse. Voilà. Nga mpe nabwaki ya code, ozobwaka trop. Boss, esala bien, esala bien Trop. makasi. Mpe tosentir mpe code wana esala bien makasi. Boss, nga nabwaka bagaga ata na site ya boss asentir. Voilà, esala biso mpe bien. Na bafilme na kobwakela bwakela bino. Voilà, esala biso bien. Nayebi ke ayoki, aolanda. Ye aza papa bana, et puis mwasi naza mama ya bana ebele ebele ebele. Eloko nini obénéficie na théâtre? Oza solo, otali bobi non, eloko ya bien nazonga na théâtre, parce que théâtre, moto akomaka lani alamki ake théâtre. Bino sikoyo boza parmi bato boyebi bavaleur ya mosala oyo. Président Kekedi, eloko nini obénéficie na mosala oyo? Même si nafandi kaka boye, nafandi na coin moko boye, telefone ebandi osonner: "Eh, président, sala émission, président, sala émission." Elo na bénéfice makasi yango wana. Kombo. Kombo, mbongo te, succès kaka sa mbongo. Kombo eza kombo, embale nyonso wana. Nalingaka un jour nasala kombo na mboka, napese mpe na RDC, napese mpe libanda mokili, c'est-à-dire mokili mobimba nakanga yango mpe. Lelo Zorobabel partout na coin, so batelemi boye, kutani mpe na baroulage, respect, kutani mpe na bakonzi, bapesi yo barespect. No komi na esika moko te na bi te, papa, yoko otelema te. Oyo eleki ya motu yango wana, babien matériel yango te, ezali kombo nde oyo na bénéficie koleka makambo nyonso. Voilà. Eloko nini soka mabe oyo omona na théâtre? Ozala so ovandi mpenza, boloba non, eloko oyo eza mabe na mosala na biso. Eloko nini ya mabe oyo omona na théâtre? Nafandi na bana nanga mpe na pale na otala théâtre moko boye, bafingi nga na misa bana nanga, elembisaka nga comparo. Père de famille afandi na bani, baodami, baota théâtre moko ya voisin moko ya bato moko boye, po bana mpe basepeli nango. Mwa na kati ya théâtre, bano finga tata na bango. Nakanga, franchement, nga mopesenga. Nakanga TV to nazwa bana, nakende na bango moko. Natelemi na ngai, nakendanga na chambre, natiki bana basakana na bango. Ah, mpo nazala nanga ata député te, nazala ata ministre, nazala ata quartier nanga ya idi lo apasika esalanga yango wana. Voilà, donc à part wana, amona eloko mosusu ya pasi te? Nyonso ya normal. Voilà, baoyo mpe bosala bao botika, eza bien te. Président avandi na bana ye, bana basepe na théâtre, bayoka lisusu susu président ngo bongo bande otala atake su papa bango, esa bien te. Tanga neti nga kuna nazwaka mamo numéro, mais eza important te, président. Bazwa numéro na bino, tofinga. Eh, pardon, na biso nga na le bébé na yo nde nayoki bafingi mpona ozwaka momo numéro, nasiliki mbama. Président, ndenge natuna, eza na moko mpe ya bacomédien na biso, asala mpe mosala na mboka na biso, asala mpe mosala bien kone, Aimé Malolo. Apparemment ndira préféraka o trop, alingaka o trop, même babinemi no ya komosa mpe neti bakoma ye. Eza poani yo na Aimé Malolo, relation na bino eza ndeni? Malolo. Voilà. Aimé, napesi na bambote esika ozolanda nga. Aimé Malolo, c'est-à-dire wana part na masolo ya théâtre, aza cadre na société songolo. Comédien patron, napesi yo mbote. Topesi na barespect na poste aza nango, mpo biso tokende obeta porte wana mpo toluka basponsoring. C'est-à-dire Aimé Malolo aza ndeko ya ngai ya ntongo, c'est-à-dire baza mpena bapetu ya ngai ya ntongo, bayebi place Zora uti na place Zora azokende. C'est-à-dire aza artiste moko ya lelo te, po mosusu bakasaka asaliki théâtre mpo ya patron te, abanda deya comédie kala. C'est-à-dire respect na ye, ayebi bavaleur oyo ngai napesaka ye, et puis ayebi niveau ngai naza lelo. Sikoyo atala yo motu mo boya mosusu, Malolo abanda te ete liboso na yo, soki oleki na TV mpo ofinga ta kikedi moko po aosepela te te, aosepela te. C'est-à-dire babiloko bongo ekomi sikoyo bitumba wana, fo nga nabunda yango su te, mposo nga mpe naobunda ndenge baopese nga, ekomi omeki otake nga, natali Malolo baki. Voilà. C'est-à-dire soki otaka moto yango, aotaki yo na mosala, aotaki yo na mbongo, na tout, abala mitongo, respect na Malolo. En tout cas, topesi ye mpe mbote ebele, président Malolo, topesi ye mbote, babi comédien patron, topesi yo bambote. Et puis na baprésident nyonso, baprésident bapatron, ye azali. Après ngai amona ngai atiaki liboso ya sese, après sese nde ye. Baprésident bapatron, nga na nayebi bacompte bancaire na bango te, mais parmi bapatron nde batangaka, sai aza patron, Malolo mpa patron. Voilà. Parmi bapatron. Président, pardon, kosala. Biso mpe tosala effort, tokóma mpe mo bapatron. Oya patron, président, oya patron déjà, toyebi deyebi deyeke président aza baza patron, président. Nasepeli kuna natakisi bongo ya Malolo, abwaki betilo bolingo ya mbisi na mai, mbisi akitaka na mai. Nozwa nozwa vraiment to otala yango, président, sa lokola gelonga asela asali oyo mabe moko boye, ogangile siko esepesa bato to obolanda biso. Asalinga mabe moko? Voilà, donc omanke yo réalisateur nanga asali elo moko boye, siko ogangela so topesa conseil non tika. Donc c'est la biso genre lokosa théâtre, mais na naki professionnel nyonso te, nazo aider kaka mpona. Voilà, il faut aider kaka. Omoni eloko osali mbasima kobandela yango te, mpo obangi ata présence na nga te. Et des fois bato bayebi kopesa yanga respect, bayebi koconsidéraka nga, mais na miso na nga ozomanke vie na yo oyo bobotami tata mo nayoka te, yoka nga nango naoloba na yo na biso komanke, omanke ye nga te, na biyoka na nga nazo expliquer yo. Merci beaucoup. Ok, voilà, nasepeli boye, esalinga bien. Non, ça se mpenza mosala eza na nzoto. Président Kikedi, yo batama bayebisi nga président ozalaki ndoki moko, bayebisi ngo obomaka bana bato, oliaka bato ya famille. Président Kikedi, vrai ndoki. Ngai kindoki mpenza nabotami nango, et puis na quartier bakanga da ndoki na bomwana. Bakanga yo? Bakanga ndoki na bomwana. Ondire bayebeke ekola. Te, bakanga ndoki na bomwana po so nasaleli oyo moko asepesi bato, tipo mpe na ndoki. Ezalaki ndoki ndenge ezalaki mpona osala mosala kitoko banda bomwana, mais fond boye ezali bonzambe kati na nga. C'est tobandaki kozwa te mpo te baya kosenga te. Tanto comprendre basengaka nde Nzambe afungoli awa. Lelo na comprendre na mokili na se na moi, soki ozwi, okomi ya Satana. Soki osali succès, okomi ya Satana. Soki otongi baimmeuble, okomi ya Satana. Soki ozokemba, oza ya Nzambe. Donc na mokili bakanisaka, baqualifiaka bato bongo. Tanto bandaki kokemba kala, Kikedi simba kisi olingi te Kikedi. Ntango Nzambe asali ngolu, Kikedi okomi lelo babi kisi. So nga na comprendre na part na nga kisi par rapport ba rôle joué na sara, po nga naza trop kindoki, trop assassin. So moni ma moto fona banga. So okepa baphénomène esobe, fo seka. So okepa basaisai, fo seka. Moso epa Kikedi, fo banga. Mwana olia fufu na ndako, bokolia basi tobengeli ozoro nalia. Est-ce que tu comprends? C'est-à-dire que ndoki pena baloba oyo baqualifier nga na ndenge ya ndoki ya solo, bolongolaka babiloko wana. Naa na moto ya bonzambe, et puis ekolo na nga ezalaka moyesu. C'est-à-dire nayebi mina Nzambe. Puis bolongola bapense na bino ke soki moto angindi, ezalaka kaka kisi, e soki moto akomi na succès, asimbi kaka kisi. Ese Nzambe apesaka succès te? Voilà, so Satan azopesa baimmeuble, bandako. Bosiko Nzambe se Nzambe akopesa ba 36 niveau. Oh, po moto akela ye na ye moko na tata. Oh, Nzambe amettre plein bosala. Parce que président, pourquoi barôle na yo, bathéâtre na yo, osala yango kaka mamba kindoki ezala kaka? Mpo ani bahistoire eza eza yango ebele, mais yo otia mingi kaka sorcellerie na kati ya bapièce na yo? Bon, bahistoire, bamakambo esalama na société eza yango ebele. Mpo ni longo mbongo ayembelaka Nzambe, pose mpe question ya bongo esama. Alors mpo ni oyembelaka Nzambe, bato mosusu na bolingo oza bashoka bolingo na basita, oteyaka bango te, oliki oyembelaka Nzambe mpo ani? Yebisa ye ngai naza na se na moi mpona kodévoiler misala Satan na kotombola bonzambe. Bacouleur ya bagenre bafilm na ngai yango wana, nakochange te. So olingi babolingo, okepa babobo. So olingi babolingo, okepa ba V12. Mais so olingi babondoki wana, batragédie, yaka mpo na nga ti tokabola bacouleur ti. Ntango mondele aka casting, atalaka barôle joué Kikedi nani, toluka moto moko azala assassin bomaka bato, atali bango te, Kikedi nde moto ajoue yango bien. Mbala moko mondele asali casting avant que Kikedi oya na public elobeli yo ye mpenza koto wana ezalaka ye te. Fo moto moko azala ndoki boye, koto wana Kikedi te. Moto moko alinga bolingo makasi, alinga bolingo makasi, batali te wana fo LBG kaka. Bango bamoni LBG, babi te wa malolo kaka. Bamoni bamo emi malolo, ozo comprendre? Bamoni mpe kote mo fo moto asekisa boye, babi te fo tobenga Muyombe Gauche adi. Voilà, merci. Ce que bacouleur na ye. Voilà, esaka nde nini ntango vie na biso Muyombe Gauche? Donc naloba comédien mo aza na succès, et puis comédien mo monene avandi mpenza boye, batuni parmi bacomédien to bosa succès na aza succès, atangi kaka Kikedi. Nayebi te so deja oyokango esala nde. Mais ave alobi vérité. Mais oyo bato baboyaka ka ye nde. Ah, champion du Congo banda carrière ya théâtre. Baso bathéâtre nyonso ya Congo atango na cadena. Akanga bango na cadena. Champion du Congo banda banda théâtre ti lelo, na ndima groupe moko te po akanga nyonso. Mais Kikedi abimi, abioka ye sala ebiki, toyaka biso mibale. Mpo bosala bakindoki kindoki. Biloko wana moso bato bacomprendre biloko wana ko polémique esili. Champion du Congo mo akanga bato tu na kumba, mais ayebi ke na kumba na kanga moko azalaka libanda ya kumba, c'est-à-dire moko ngai. Esara ndeni. Ah, papa bongo akilo abongo andimi zoro mpona andima bato te boye wana bike. Eloko ya monene nazo na tete yango wana mpona baka un jour bagrand nde baondimanga. C'est-à-dire so oza na se na nga, afingi oyo balikolo ta baondimanga, c'est-à-dire baobendanga na kele. Merci président na Muyombe Gauche, na betelo maboko vraiment. Topesi ye mpe bambote. Président Muyombe Gauche, continue toujours na mosala no sela biso bapiosa bien, esala biso mpe bien. Topesi yo mbote, président. Bokomi boza quand même, oza quand même parent, oza na mwasi, oza na bana. Naza quand même te na. Oza parent, oui, excusez. Moi quand même wana. Oui, excusez. Na bando botaka lelo. Non, même pas. Cinq bana baza. Ebele. Oza parent et puis oza na bana, et puis bacomédien mpe oyo baza bahomme marié, bazali baza mpe na bana. Bon, ce que okotala baparent bawana ba quand même parent. Non, baa baparent, nayebi ke alobi mabe bo, excusez vraiment, baa baparent. Kota sikoyo parent lokola parent Kike depuis na parent Konzo bayokana te, babi bokoma voir même ntina niveau ya parquet. Présent bakosa osunga biso un peu, bowelela nini mpo bokóma ntina niveau oyo na président ya na président Konzo bokana te, boza chaîne moko? Parquet ndenge nini? Na maide nini bani akangisa moninga? Babi yo motu kangisa entre yo to ye. Bakangisaka nde na bana ndenge nini? Parce que loni eza elekaka entre bino mbale. Nayebi mambo wana ezalaka ke mwana bato alingaka biloko oyo Zoro asalaka, ye asala yango. Sikoyo mabe eza kaka na mwana bato, reconnaissance oyo tooluka nani asalaka yango te. Ye akendaki, reconnaissance na ye ekenda na polémique. Ye faut aleka na TV, amanke ne Zoro, amanke. Naza mokolo ne na age, na mokolo ne na théâtre, na motu mokolo na ye. Ntango azomankaka, azomankaka, ekóma na ntango moko boye asuka. Azonga na TV soki mpo as'excuse. Donc problème ezala nango te. Eloko te, nawela na ye, nayebaka te. Mais yakanga ne kaka coin na ye moko boye, asibla mpo abima, atia motu na ye bien, fona finga kaka koto po ti mpo ana succès. Zwa TV. Apparemment ezaka yo mo te, bayokana pe te na Joël Barezo, donc na yo mpe. Te, mpo nayebi te. Nga nde bafingaka nga, naweli eloko te na motu. Donc boyebisa ye atika ofinga, asala mosala ne, succès esila ye. Topesa juste conseil. Tope conseil, atika te, mposo atiki, alali. Oyo asimuta na succès ne ye po en fait mikolo bosala roi mwa barole moko. Nyonso bandaka ozosala sasa, sala sasa, osali pai sante, asali pai sante, okoloba ngo te. Mais bosala presque, bokenda presque nde osali pièce bongo, ye mpe fasala. Tozela ye atia fin, abanda nanu, zelanga na bana songo na kolanda ye. Mais azelaka nga natia fin na alandi, opekisa ye kobende matoi yo malolo akobete na nzela. Boti kokotya so président Malolo na makambo wana. Malolo kobeta etelemisa ngoso, otangi nga kaka boye. Malolo, zela ngai, oyo nga naloba su te. Zoko akoloba te. Voilà. Akufeli papa, oki nzembo mebaka te. En tout cas tosengi, boza baparent, boya na basi, boya na bana, esa bien te. Babana bino bavandi, batala bamakambo eleka, boluka vraiment kimia. Soki atete nanga efingi motu, otalaka nga miso, otalaka nonga te. Natalaka, natalaka yo, natalaka. Donc presque bathéâtre to eleka na CBS, nga atalaka. Wana nde moto efingaka nga, mais ekedisa leka bana TV po afinga motu. Nakalekela wana ndenge nakaleke sena wana, wana kaleke place na kofingela motu. Pesa nde bango conseil, boti kofinga Kikedi. Bacomédien, boti kofinga na sobi, boti kofinga Kikedi. Wele komi lokwa to aproye biso, toza juste wana mpo na osala mosala. Biso boti kofinga nga, sadakeli nga mawa, yebisa bango. Bacomédien, botika kofingana, botika kofingana, eza vraiment bien te, eza propre te. Boza baparent, boza mikolo, bopesa bana bino quand même respect. So bopesa biso bafanatique respect te, bopesa quand même basi na bino na bana bino. Question eye par rapport ke eloko nalingaka te te te, nafai na bana nga, moto maleli na te, bafinga eloko nga alingaka te yango. Voilà, et ça vraiment bien te. Même ata mpe yo président oyo osala makambo wana, esa. Otanga nkombo na oyebi président nani, tika makambo oyo. Te, nga nabika nde président Kikedi na président Kozo oyokana. Otala te, na nga afingaka ye te, mais otala ye afingaka nga, yebisa ye, pesa conseil, boza bapandisa yango. Ok, voilà. Président, tokende nani vraiment aza fondateur ya Jeudis? Ye yo président Kikedi, président fondateur ya groupe cinéma Jeudis. Banani baza baacteur nini baza na kati ya fondation? Baprésident. Baprésident, oui. Baprésident toza na kati ya mutuelle wana. Vice président nanga ezalaka président Pharaon, secrétaire ezalaka CG Matière, napesi bango mbote. Et puis financier na biso ezalaka Kibosha. Puis tona baprésident ebele, baprésident Gabana, tona baprésident Hervé, tona baprésident Alex, tona baprésident Prince Amala, tona baprésident Mikungu, baza mpe bakinzenzengo, c'est to bana baprésident ebele. Ebiso wana otanga bango moko baye Daniel 620. Toyebi ke boze baza ebele. Et puis bocréer yango poani eza po esunga nini, elongola nini ya mabe na mosala na bino to ebakisa nini ya bolamu? Liboso elongola nanu bakolelela, tolelaka wana ezalaka des fois moto moko azokumisa mpe patron aza prêtre, mais soki oleli likambo eyeli, efo toleka na TV mpo tosala bacontribution. Ok, ngai lo naboyaki na yango wana ya kolelaka wana bi te. Na créer mutuelle moko, oyo alingi akota, akota na mutuelle na biso wana, tosunga na makambo mabala. Na lelo mpe likambo ekweli moninga ya télévision, azomanke mwa mbongo, topesi ye mpe, tosoutenir ye. Et puis ntango akomi, ekomi okoba na sati ebeyaki ebele, toza na bango baprésident, mais bachaîne eza te, visibilité eza te. Motema mona nazwi succès na bino, nazwa ndambo ya succès, nga nazalaka nango, nakabola ngo na baninga opa na succès. Opa na succès na ye kuna ti président Gabana, o président Hervé, o président Pharaon, ye pa na succès na ye, akabola ngo na biso. Tosangana nano, tomeka na kopanza ndambo ndambo, tocréer mpe espace moko ya télévision mpo topesa baninga visibilité. Nde tokeyaki espace ya télévision G10 na CBS, yango makambo ebandaki. Lelo G10 epese lelo parmi bagroupe ya minene. G10 ayini kaka lelo, abomi na bagroupe. Voilà, félicitations. Eloko nyonso nasimbaka, eloko nyonso masimbama na maboko na nga, tokendaka liboso. Kenda toujours. Idée nyonso nazwaka emataka. Bonne chance et puis félicitations koba toujours na ba idée ya bongo. Ce que je dis yango ezala combien na Congo? Je 10 aka moko ti je 10. Te po président Konzo pe pas na je 10 na ye. Nga kuna reste bo bino mbale bozala boze sika moko ye pas na je 10 na ye. Ce que nani a pe na je 10 na ye pas sala molo na bon je 10 na. Mais ça bien. Soki eloko malamu bato bazolanda yango boye eza elengi. Na biso nyonso nga nasalaka malamu bato bakopiaka yango esalaka bien. Soki elongo bato babeti mpe kara seke eza yango bien te. Mais lelo nasali eloko malamu kuna baninga mosusu basali baninga basali yango. Soki tolaki lokola 15 président. Mais nga ta nasali nasali na 6 président batikali comme 9. Moninga nanga esala nasali na 3 président. Eh tokoma biso 4 groupe kaka. Lobi nango natikaka 2 lobi nango kaka biso tokomi moko tosangani. So yo moto ozwa idée wana liboso to yo mpo olanda kaka ntango oyoki président Konzo asali je dis yo mpo obinga mpe nazwa idée soit to yo moto obanda wana liboso. Faut landaka ba information na source mpo oya nango boye c'est-à-dire nga nabandaka liboso ti. Je dis ebandi na nde nini oyo ya bango ozoloba ezali na nini nga nga nayebi yango te et puis comment oyo oyebi yango te otanga je dis. Ah. Moki moyebi yango te. En tout cas voilà, oui. Showbiz, ok ah, voilà, merci. Bon comprendre ah, biso, bon comprendre. Balakisi yango libanda. En tout cas, bon comprendre vraiment tozwaka oyo il faut tozwa oyo mpe tosali mabe en tout cas bo lelo na bino bosali ye acontre bino na nyonso ayebi nango te na contre bango te nasala effort bosala effort eyebana po ye ayebi nango te non nga nayebi na yango bolanda présent te bolanda présent te tosa showbiz ok voilà présent tengelanga 5 comédiens oyo bana succès na mboka oyo à part yo muyembe gauche eh. Ok, muyembe gauche etikali 4 hein? Etikali 4. Phénomène esobi etikali 3. Sai sai D. Nokende no mbango D. D D oyo baba succès ping pong. Eh, ah, ok, voilà. Ah, il boudait ping pong. Non, il ne boudait pas. Il va grand prêtre comme Et puis tellement encore. Mateko. Ah, ok. Et puis, trois présidents oyo bana succès na CBS. Trois présidents bana succès na CBS pour le moment. C'est-à-dire, nga naza na deux places. Tinga na bi président yo faut milongola. So na milongo. Yo déjà na succès tengelaka trois. So na kala CBS nga na deux places, na kanga na rénover, na kanga na G10, na na deux places na na kilo. Premier, deuxième, eza na deux groupes wana. CBS akangi na deux wana, nga mona ba leader nyonso mibale. Tike président nga na yo longo yo milongola na otanga trois. Tali bana ba kilo na minute oyo. Onda obeta bumba kilo. Biso ya liboso na Wenge de Gabana. Peut-être kilo epesaka. Apa Wenge de Gabana nani nani oyo nani ausa film moko kitoko boye. Wana baosaka pai centre ya nsima mabe wana. Nani oyo nani oyo nani Libaku aosa tete bien. Libaku avanga na banda wana. Libaku aosa tete kitoko. Oui, namona nga avant yo banda. Libaku aosa tete bien. Na minzo Libaku taleki bango to na succès na minzo. Libaku azo peser. Président Jerry Peu. Nani Estelle Kabelo na CBS oyo apese. Estelle Kabelo aza biso na CBS wana kilo Hervé kilo esi nango wana. Mais malgré que président Konjo tie te po epa asala. Te ye aza nano aza sikoyo nsima mabe ya kikedi atali pa esantu kaka yanso bato bao baye po biloko bamoni ya mosusu anga asala na ndenge mabe asala nde mpena pièce na ye mpe na ndenge amemama sikoyo ndenge emi kotombola. Mais nga mposa na nga eza vraiment président boluka kimia esanga bien yo oza succès pa na succès mais boyokana quand même eloko nini ezozanga mpo boyokana quand même mwa mbote mbote ata na mosika masa mbote mbote esabi a petit nous voilà ata na mosika koto via ya vie mbote vie pe petit mbote. Pieti grande montagne devant Zorobabel tu seras aplani ngomba nini kotelema liboso ya Zorobabel ekosembolama sali soki yo olingo manke Zorobabel tokendaka nte okende suka nango okosembolama. Ok, voilà. Nayebi ke esepesa bato tu bolanda biso esepesi dada muzinga na Texas napesi yo bambote esepesi mpe grand frère na nga Eric Kalala na États-Unis bambote no yango wana mpe pourquoi pas na Falon Pose pa Falon Pose mwasi ya pembe mwasi ya mandefu et puis na Gloria Ekenge babi fille de chance fille oso na otanga kombo nini na okasola dollar napesi yo bambote ebele grande sœur na nga et puis Joël Song bilobaloba.com nga kuna nga komeka te mpo so omeki na yanaka na otindelaka Joël Joël Song babi bilobaloba.com napesi yo bambote président idole no ezana ye mpo ozwi nani na yo ozwi malolo na yo. Oh, malolo na ndenge atinda ya malolo ye ozwi motu ada ye nde otiliza président malolo te de ye nde otinda ke naotinda akende te na kilo na ye ndenge azwelaka nga abi nga naloba su te oye nde ya patron nga ntinda patron. Kilo na ye kaka kilo na nga abi motu moko akosakanela osu te. Koma bato bakosakanela boye, bofani mpe wakizengi. Yango wana. Ya fashe ka ye mo pato afashe ka ye. Tunanga soko sa bopwani eyebi ke Gelonga Sele azali so bataki otinda Gelonga Sele, ayebi ke ana journaliste nde mwa munoko otindela ye, eyebi ke ana Joel Song ne bilobaloba.com. Otinga na journaliste abi aza na journaliste na ye ya munoko makasi, so baatake boye yemba moko ya journaliste wana, ye moko ayebi. Obangaka ye, obangaka journaliste yango. Biso moto tobangaki ko po journaliste ana mpenza azwa mpenza mambo ya Aime Malolo na maboko, motu mo bao chrétien Aime Malolo moko sepesa bango tema yebiki aza na bango. Yango wana président Kikedi otikeli. Journaliste nanga so omanke nga na journaliste nanga Malolo, lukelanga ata moko akandako asebe miso bayi répondre moto nga sanga ye. Eh voilà, en tout cas merci président, il donne les années parce que tokende presque na suka. Idole na yo vieni apesa oposa mosala. Te, Mangobo vi Mangobo, baseria bavie na baosala babiloko wana, bagag wana ezoleka na ba RTNC, epesa so bagol tosala, totia mabumu na babalabala, tocrée mpe mo bagroupe, bagroupe ya baquartier, c'est-à-dire puis na le trio d'Asufa ta banda obina bamorumba badanga banani, c'est-à-dire eloko wana impressionnant nga mposa te. Voilà, Gelonga Sele osignale biso déjà minute ekoma okende. Président, pourquoi bino bacomédien nde toza na boye? Président aza ndako na bien, aa na mbongo na voiture ne olia bien, mais soki akufi ekoma bacotisation ezala pwani bogéra bien te ou bien? Yango nasalaki G10. Napekisaki bango basika kosenga mbongo. Yango nakiliaki G10, tomikumisaka to bapatron. Soki likambo ekweli moninga, soki totie 100 100 100 100, soki toa 15, toa 1500 te, c'est soki totie yango mpena boye, tokunda moninga te. Bo il faut toleka na TV epi mbongo tokosenga ata tokonga tokabola yango, totie na ba 2000 fois 2000. Ok, merci. Tobebani, famille aboteli yanga. Ah, ok. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle qui vous a été présentée par Ngamoko Jerusha Bafosset, l'enfant de Marie-France Vangou, la seule et l'unique reine mère. Et puis, un grand merci na bino batuto bozwa ki libaku yolanda biso, puis batu botalisi bande bande te suka toza batu. So toloba mabe bo excuser, so toloba bien bokoma toujours na ba commentaire. Et puis moto non s'abonner te, s'abonner na chaîne na biso, oza toujours ba surprise bien. Talelo te na président Kike nayebi ke sepesi batu to balanda biso. Président, ba programme na yo ou bien so eza na esika bako retrouver yo malgré baconfinement toyebi ke? C'est-à-dire nazali na programme ya test na ngai, ezali erataki déjà le 8 mars, et puis nazalaki na auberge de voyager le 31 mars, clôture bamama mpona ka makambo ya COVID-19, confinement oyo ebomaki makambo nyonso. Tobombi yango, c'est ozela kaka soki kaka badéconfine biso e tolance sikoyo test na biso, et puis tolance sikoyo spectacle na biso ya auberge les voyageurs. Mais barépétition eza toujours kaka na Matete wana, naza na Méridien Bar, c'est-à-dire couleur ya Willens wana, Méridien, chaque lundi, vendredi de 10h à 15h. Mpona kozwa Zorobabel, ezalaka plus 243 89 51 92 831. Nakobandela yango: plus 243 89 51 92 831. C'est-à-dire bambote na nga, namoni kaka ye moko Mwati Sébastien Osewiti, respect na Ngola kuna, namoni Kava Maestro na Irlande, so nabosani mabe, namoni petit frère propre Ebende Kotelo, respect na Ebende Kotelo. Et puis namoni kuna Christian Mokoko na États-Unis kuna, Christian Mokoko, respect. C'est namoni ba vidéo ya mère Christian, esalenga goût vraiment. Et puis nakoti kuna na Belgique, namoni Sophie Theresia. Et puis nakoti na France, mama, mama, mama Pauline, papa Pele, bébé Lorlai, bébé Evodi, bakomi lelo bamama Evodi na mama Lorlai, respect na bino. Seda, Seda pa otalanga osilika pamba chauffeur nanga Seda. Voilà, bambote na Seda, nayebi ke esali bien. Prochainement soki banews eye, toyambela bino ce président Keke, nayebi ke oyo eza ndako, chaîne eza vraiment mpona bino. Boss nanga vraiment na boss John. Boss John, respect na boss John. Mama Michel, motema mama Michel, mama Michel, lobelanga ba boss John pour ke nakotisa kotisa. Biso mo mpe toloba déjà. C'est-à-dire bino bolobelanga vraiment boss John, ngai oyo naza ya yo, c'est-à-dire boss John dévirgé nga kaka vraiment. Ok, voilà, merci, un grand merci à vous batutu. Kodévirgé na kati ya pele te, c'est-à-dire adévirgé nga, c'est-à-dire akotisanga na poto. Te babiso. Président na biso, boss na biso aza marié, aza na mwasi, aza na bana. Kesi te, faut mpe motu oyo odévirgé wana faut epa ndima ngo. So boss na biso deso de aza makambo te, seke pour ça. Ok, voilà, merci. Ok, voilà, merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Mbote na batutu oyo balandi biso. Boss John, motema ya maman Micheline, babi maman Micheline, la reine mère, mère apale na peso mbote. Shikito esenga liso ya Nzambe, Jus de Love, papa na Monique Enoki Mbala, Gelonga Sele Muteke asanga nzoloko. En tout cas mpe na batutu oyo bolingaka biso, je vous aime beaucoup, portez-vous bien, à la prochaine, bisous, bye.